Bika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvwanda Sedieto tata mfumu wa mbanza beto bana bakutukulombelewa bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo untwadi wangitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaitutuka ya kwa yelemfu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo tozali na mikolo na biso mibale oyo tozali kokanisa date ya le 3 octobre mayima elekaka na 1921 condamnation ya mort ya papa Simon Kimbangu. Pe mayima elekaka na 1951 na le 4 octobre ezali nde lelo oyo papa Simon Kimbangu alobaka te boloko na ye esili. Mingi ya koloba ezali te na tongo tolandaki mayema lekaki. Maloba mpe Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani tolandaki oyo mpe malendisi Papa Kisolokele apesi biso na ntina ya elonga ya Papa Simon Kimbangu oyo ye le 4 octobre na 1951 alobi ete boloko na ye esili. Koloba ete biso bato indo banda ntango wana tolongwaki na boloko, esi tobimaki, etikali sikoyo na molimo biso nde tozala makasi. Papa Kisolokele alobi malamu ete oyo akobika te ezali nde buzoba na ye, pamba te batata batikali koteya biso, batikali kosikilisa biso makambo nyonso. Tozala na soumission kolanda maye oyo batata batikalaki kotikela biso. Papa Kisolokele asouligne na malamu ete tozala na mayele na bato ya mtema mabe oyo balingi ete bakosa biso na libula monene oyo toza na yango, batata batikeli biso, baya kokosa biso. Alobi ete bato wana bazalaka na bamaseke, soki balingi baya pai na biso, aza na maseke, atikali kolongola maseke na ye wana, atikali kobomba, aye kokota esika tozali. Kasi Papa Diangenda alobaki ete bato wana bakoyebana na bizaleli na bango, oyo akopesa yo mayele ya mabe, koloba ete oyo mibeko batata batikeli biso, aza koteya yo olongola mobeko wana. Yebaka te wana bato na maseke batikali kobomba, aye kokosa yo na kati na lingomba. Tata Molimo Mosantu, biso nyonso tozali nde ba jeune, mobange azali te, mwana moke azali te. Moto akokosa biso, ata mwana moke, moto akokosa biso na makambo oyo batata batikeli biso azali lisusu te. Esi tokoli biso nyonso, makambo misato batata batikeli biso: bolingo, mibeko mpe misala. Sika tokolanda baprograme ndenge epesemelaki. Tozobima libanda ndenge papa alobeli yango. Lobi tosalaki mosala ya botongi, lelo bolesi Yelusalemi to bakado oyo toza na yango. Lobi ndenge bapesi biso programme ete continuité ya misala ya botongi, donc tintani topesa nyonso lobi po ete bato na finance bazwa mpe mosala na bango butu-butu, basala classement ya bacoupe po lundi manso makaka kosila na ngonga malamu. Tosilisi bokombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika tokubikeno moko twatonda lusiamusu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.